Moto bandi MDG de TV mafuta sikizali na wabino la kandam kande to misala wela bino basango pe opesa conseil bande ko ba bolingo to monaki ba photo ya Keina Ipupa eza ko défiler ba nommé ye directrice adjointe ya compagnie moko ya ba ressources humaines comme ça et à ça la droit bat muso bazolo ba bilobela o non et moto asala droit OK ko sani na mambo ba ressources humaines faut zaka congolais po bimisa biloko wana faut zaka vraiment congolais po bimisa biloko wana. Et na document au bozomona na batie photo na ba écrit ya mike moi vraiment tout temps ngo eza te nyonso mais na document na bazoloba nini que abimisi ba compétence na ye abimisi ba compétence donc a mérité ouais par rapport ya ba compétence ba connaissance mayele ba capacité aza nango nde sali ke ba pese place wana to poste wana o eza eloko ya ba congolais te hein biso yebi chez nous tout est possible hein? Et au Kenya classe te mais après ba pese diplôme te o eza mambo mindele bazui par rapport au ba monika tina bandeko pourquoi na sali émission oyo très rapidement et à molaïté eza na lina encourager ba parents na lingi na loba na baboti to encourager ba na biso ba kende classe mwana o papa na millionnaire hein ana trop jeune et akura pe koloba bon après tout je suis la fille de Fally Ipupa so na besoin ya Range Rover papa osombelanga so na lingi ndako papa osombelanga a mwana papa na ye papa na lingaka ye aza kitoko aza wazali mais abinono atanga classe lelo oyo akomi bisika komi aza na jeune lobi aosala plus que ça c'est clair. Et bozwi ya papa oui c'est vrai eza pe ya bana mais papa lobi akufa tobi ba réalité ezalaka na ba mboka na biso surtout na ba culture na biso mwana une fois ça peut vinae lobi abota pe ya bana donc faut lukila pe o ya bana vous comprenez donc na conseil na bandeko to encourager bana ba kende classe eza fierté ya Fally pe ya mama na ye eza fierté lokumu ya Congo pe ya ye moko ça ce sont eza ba biloko oyo ya ko encourager pe ya ko betela maboko et kaka congolais mutu abetaka masolo ya kobonga il faut eza obligé te faut kende classe na oka soni ta na oka mambo wana batu nyonso babonga bakenda classe oui c'est vrai batu nyonso to babonga bakenda classe mais eza nzembo oyo yembaka te ezala nzembo oyo koyembaka te eza lisolo kobetaka te ote ata na kenda na classe na obongaka mais attends mama tanga yaya papa tanga classe ezala pe na retard te mama papa encourager bana bakende classe lelo technologie ekomi avancé ou encore évolué masolo tout ekomi osalema kaka électroniquement sikoyo soki osali formation to ke classe te o apprendre bamakambo mosusu biloko ebele koéchappe yo biloko ebele koéchappe yo moto nyonso te ana capacité kobricoler sans ke baapprendre ye pas tout le monde hein? Et donc il faut apprendre c'est très important dès lors na saleli émission oyo to encourager bana bakende classe mwana a mérité atie ba compétence na ye ndenge ba expliquer nde balobi ya mokanda oyo et nde mutu esala comme place oyo aza wana félicitations à elle et bravo à elle et à ses parents sa maman particulièrement oui ouais parce que pour moi na ameka pe kolakisa to kokoma na ba niveau moko boye et à clair que éducation azui donc maman na ye félicitations à elle azokobokola mwana malamu ah oui hein? Bandeko to encourager bana bakende classe hein totika ba biloko ya ba futilité ya ba anti-valeur ba makelele belé na ba réseaux sociaux ba mambo zanga tina na place ya kokende ko apprendre chaque chose à son temps qui équilibre oui c'est vrai mais classe ezali important et classe ezali primordial na vie surtout ya mwana c'est vraiment indispensable l'éducation ok ouais il faut vraiment kotanga eza motu eza important et na nzela na yango nde place bana base découvraka hein ayeba oyo eza kati na ye de quoi aza capable ni na kosala te c'était ça ya moke nazalaki nango nazalaki nango po toloba
pour la image. Oh, fallait dans ça depuis hier, mais bon, cela n'empêche, toujours qui tenter dans occupation. Et puis voilà, que le Seigneur vous bénisse. Si c'était votre première fois, visitez Bissot, abonnez-vous massivement et surtout partagez. Que le Seigneur vous bénisse, de bonnes choses à vous. Quant à moi, mon nom Balassima. Merci beaucoup. Au revoir.